Bino bambwarioson, boloba ke no, papa Herve alakisa bagaulois ke impolitesse. Non, moto alakisa biso kulutu. Kulutu nde moto alakisa biso ke impolitesse. Abanda kofinga, abanda kotonga depuis kala. Depuis kala. Et puis boana marque d'affection, comme boza na besoin ya kulutu, topesi ye bino. Aza lokwa. Boadopte ye, azala papa na bino. Toza besoin na ye te. Ezali ebanda wapi? Se ebanda epa kulutu. Te bambwarioson bino. Tozaka na système wana kulutu alobaki cultivons la haine. Biso tozocultive haine. Gaulois, gauloise, gladiateur, cultivons la haine. Mère na biso. Santome, la gauloise invisible, mère des mères, ya biso grand boss. Grand boss. Oxygène, du monde, du monde. Jomar. Jomar Soudi. Cultivons la haine. Toujours cultivons la haine. Hey, ezani. Ala nyonso bazoloba na nkombo ya Ferre Gola, ya sika eza te. Nyonso bozolobela papa Melina, ya sika eza te. Ale nyonso bozoloba na nkombo ya Ferre Gola, ya sika eza te. Esi toyoka, esi toba yango ye. Ya sika eza te. Alobi papa Melina akabaka te. Ya sika eza te. Nyonso bozoloba, esi toyoka ngwe. Ya sika eza te. Ale nyonso bozoloba na nkombo ya Jésus yo. Ya sika eza te. Nzoka bino moko boza mabo. Clan Wenge, basi mosusu ya bamusicien ya Wenge babala, batya na bandako, baboti mpe bana, bazalaka bamakango ya JB te. Naosolola na yo. Allons-y. Oh. Toke. Babala basi, baboti bana, basi na bango ya bandako bazalaka bamakango ya JB. JB misusu akaba parce que amonika elle, c'est pas mon truc, c'est pas mon mon truc, genre. C'est pas mes goûts. Pour kozala no mwana moko ozalaki issu d'une bonne famille, epa na bino bomonaka moi un peu, mais l'art siko JB aza kotala, siko talaka JB po JB à l'époque wana star awenge, bawera, bablaise bola, bacomplément d'objet. Ah. Eh. Mais nazo biso vérité. Allons-y, papa. Nazo biso vérité. Et puis nga nazelaka réaction na bacommentaire. Omonake makambo mingi nalobaka, bato baoyebi biso ke makambo azoloba, c'est vrai. Wera, Wenge kabwani, Wera perdu. Il ne savait plus là où mettre ses pieds. Revenons na bato baofinga Mamari, bafingi nani, ndumba, mais nyonso wana moto aya nango, c'est Sankara, non? C'est Sankara moto ayebisa biso ke Mamari abota Ferre na kindumba. Bazongisi na bango kaka makambo oyo Sankara asi aloba, mais sika eza te. Oui, Mamari abotaki Ferre na kindumba, mais aujourd'hui Ferre aza honneur ya famille. Je crois que c'est bon. La réponse est très bonne. Ferre lelo mwana babotaki na kindumba, enfant bâtard. Apparemment mpe bato bayebaka signification ya mo bâtard te. Elakisaka nini? Oyebi quand Kulutu, bafan na yo balobi, hein? Place nyonso bakokutana na biso, baobeta biso. Kulutu, merci. Problème eza te. Ça va. Mais biso place tokokutana na yo, kulutu, okoyemba fara fara papa Herve. Ka ndenge Kofi asalaki. Ayembisa. Fally na papa Herve, okoyemba, kulutu. Okoyemba. Okoyemba degré de force, okoyemba. Sikoyo place général Velvet, bokokutana na ye. Bobetana nde na. Bokobundana makofi lokwa mobali na mobali. Kulutu, yo osambwa. Yo kulutu, okoyemba na papa ya biso, mère de mère. Samtom, la gauloise invisible, bakoyemba. Bakoyemba. Bakoyemba mère. Boss de boss, oxygène du monde. Bakoyemba, totiela bango micro boye, kulutu akoyemba. Yo oyemba. Degré de force, okoyemba. Kulutu, ondima te ke eza biso. Toluka voix opesa yo. Yo? Toyebaka ndenge oyebaka na voix nini. Yo. Hein? Kulutu, oyemba. Bato bolobaki no bagaulois, bino ifo bobangaka Wera. Wera apesa Ferre vie, apesa Ferre vie na nini? Bapesa na vie, bapesa na vie ko. Oh, boni bo bapesa na vie. Donc Ferre, Wera moto azaki important na vie na ye. Dans la vie ya Wera, Ferre azaki important te. Bon, kuta bino. Et puis bobaka no Ferre ndenge aza na arespecte Wera parce que Wera ayaki na festival, ayaki ofele. Wera kaka ndenge alinga mbongo makasi, garçon wana alinga mbongo makasi boye, hein? Kande Wera soki alinga mbongo makasi boye, aya festival ofele na ndeni bapesa ye mbongo, azwa mbongo lokotolo, azwa nzimbu. Ka ye moto alinga mbongo na bapuissant mikata asalaka na mikata bapuissant bayamba asala babiloko ya salite salite asala bango bapuissant banguba Wera asala yo kutu jimba bando kibe ba publicité Wera lokosa mbongo aya festi golo fele aza festi golo fele mpona sepesa Ferre ta azalaki piaka piaka mbongo esila ateka mapango nyonso tu okomprendre mbongo Ferre apesanisaki mwa asomba lupango asombi lupango asombi lupango na nini wana eh? Mwa lupango asombi na so okota na trait ya de la science eza mbongo afesi gola ti Wera koya mambo Ferre ofeli Wera alinga na Ferre te mpo bagola to babandi bango tokoluka guerre na Wera mpo Wera aza nani? Wera na succès Wera sila to yoka bawera sonic tokoya soki concert esili bwana concert esila te bwana eloko alobela Ferre ya sika te masasi studio ya bobeta bwana kombo ya sika bopesa Ferre te kombo tudia bopesa ye bwana eloko afinga Ferre ya sika te tudia bofinga mabe na bino parce que na bawarrior bosisa minduki nyonso tout munition esila bino me bagola toza bamunition tala ebele mambo ya sika oloba na bino eza papa moko ya mabe Wera soki mpona Wera Ferre. Kulutu na biso Werrason, soki lelo ba Gaulois batomboki envers yo, soki baza ko répondre yo sauvagement lelo, eza parce que ba video ya yo ya kala ntango Ferre Gola abimaka na maison mère, Sankara, ba Papi Kakol, ba héritier bato tu ba déconna sur Ferre, basala ba video. À l'époque wana tomona ni famille ya Ferre Gola ni ba fanatique ya Ferre Gola ni bureau ya Ferre Gola ya korépondre yo. Awa na 2025 avant Ferre abeta échangeur na ye, petit frère na yo Ladin abimi koya ko affirmer ko confirmer ke Ferre alia petit frère na ye mpona succès ndenge Fally abeta concert ya stade de martyr yango Ferre alia leki na ye mpo ye mpe abeta stade de martyr. C'est là où ba makambo ekomi lelo boye. So ba video ezo circuler lelo sur le toit, ezotia nudité na yo polele Werrason. Eza suite ya sortie ya cousin na yo, petit frère na yo Ladens. Ferre alekaki na TV alobaki aza kulutu. Mais kulutu eza insulte te. Kobenga moto grand frère, kobenga moto yaya, eza insulte te. Ata soki Ferre abengaki yo papa, alingaki esala yo elingi échange yo te, abengi yo kulutu échange yo te. Mais lelo eyebani kino bozalaki na projet machiavélique vis-à-vis na artiste Ferre, yango bomanifeste yango lelo. Bomoni sikoyo esika ezomema Karine Mokonzi mpe kuna na yo na mwasi na yo akomi kosasa bino. Bomoni ndenge esika bomemi toi sikoyo concert na yo le 18 oyo ekoriske ezala catastrophique, osisa carrière na ndenge ya mabe parce que bagolo basombi billet bakoboya na bango koya concert na yo, bakondima na bango kino ba humilier yo kaka mpo ndenge bobimi bofingi Ferre. Nayebisi bino kino concert le 18 ekozala humiliation ya Werrason. Bagolo basombi billet bakozongisa billet te, bakondima baperdre mbongo na bango, me baya kaka te osalisa échec. C'est le moment de calmer le jeu. Telema, sala émission ocorrige erreur wana. Soki osali yango te vie, je t'assure kino bagolo baosisi yo carrière bien oyo etikali bakosomba yango tout, mais bakoya na événement no te. Okokoma sold out na site, mais bato bakozala te puisque sold out bakoma na site eza na problème te, mais sold out wana se constate nde na kati ya salle. Soki bato baza na salle te, vie nanga de la forêt osali eloko te. Nde eza coup oyo bagolo bakoprépare contre yo. Soki oza mayele, se rattraper, il n'est jamais trop tard pour se rattraper. Ferre Gola na seconde chance osebande nayebi ke okei nano te, ozali dans les entourages, zongela nga. Soki nga nasalaki mabe, nandimi to réparer, mais nakolinga te ba erreur na ngai domine. Crayon na gomme eza na maboko mayo, nakokaka kokanga motema te. Eric liberté basengaka se na moto aza na boloko, kasi oyo bakangeli na libanda akoluka liberté mpona nini? Bokangeli Ferre Gola aza libanda, aza libre, mais bino nde bokangi na prison. So bosali attention te, bosambwe. Oyaya e tila mwina oyebisanga soki bolingo esili ye, nazonga na nga mboka baboti banga yo, mwana moto asali eloko te o otali ata nsima te, tala nsima zonga moto. Elela e mwana, nasila mesana na milelo, nasila mesana na mafinga, aozi mokano kolelisa ngai, sala na ngai nyonso elingi motema na yo. Ferre Gola ayembi nzembo wana, tala nsima zonga moto, ekulutu e, tala nsima zonga moto, tosi tomesana na mafinga. Tosi tomesana na ba choc, aozwi moko na kosepelisa ngai, sala na ngai nyonso elingi motema na yo, sala na Ferre Gola nyonso elingi motema na yo, miyebaki biso ba Gaulois tozali code 16. Wa obebisa ba relation code 16, bongisa reputation na yo code 16. Bitumba bolukaki bosilisa yango bino moko. Tango toyebisaka bino ke ba Gaulois ya 2025 baza lisusu ba Gaulois ya kala te, bazalaka na reserve. Ba Gaulois lelo bakomi trop mechant, pe eza mechant te, eza ba Gaulois bana te, eza ba Gaulois responsable, ba papa wana, ba mama wana, ba jeune garçon oyo bazalaka propre, chic, beau, bazala na ba lar ba travaillaka. Oyo ke ntango Ferre ezalaka na concert na poto bayaka, aza na concert na Kin bamemaka poto baye, bango sikoyo bazwi les choses en main, bakomi trop méchant vis-à-vis na Werrason na Wenge maison mère na ye. Mpona nini Werrason a déconné trop vis-à-vis na bango? Les choses eza bien parce que makambo yango naosepela nango mikolo ekomi gonde nini mpo ke masolo yango esalema boye. Ba video ezali ya kala ntango Werrason aza ye moko na Sankara baofilme to Werrason batabi na Sankara, Sankara azodekone likolo ya Ferre. Esika eza bien esala gout yango wana mpo ntango ba preuve wana ezobima boye, Werrason taso ezomata ye. Concert yango kuna eza te le 18 na octobre, 6 mois de 5 mois déjà ya promotion, mais soldat esalema bato babango bakobeta 4 date, bakobeta yango sur le 18, le 19, le 20 na le 21. Mais ti lelo tomona ba date wana bato basomba billet nano te ya date ya liboso, billet eza ya kotula. Billet eza ya kotula, s'il te plaît. Bolukaki bitumba na ba Gaulois, bomona ya bino moko. Biso toloba te, toobserve, totala bino nde ba Gaulois basaka na bino.